Groupe ya contact ya Nations Unies, Union africaine ekutani na Oyo na Congo Brazzaville na lisungi ya président Denis Sassou Nguesso mpo na kolobela matata maye mazali na Libye. Batindami ya misala ya bokengi ya ekolo Congo démocratique, Rwanda, Burundi, Tanzanie mpe Uganda bazali kokutana na Goma na Nord Kivu mpo na kozwa mayele ya sika na bitumba na basimba minduki. President Donald Trump asakoli bopekisami ya baye bakowuta na Europe kokota na mabele ya Etats-Unis mpo na koboya bopanzani ya coronavirus. Mokano mwango motali bayi Schengen kasi motali te bayi Irlande na Royaume-Uni. Union européenne epaleli mokano mwango. Basivile 210 bakufi na bitumba na sanza ya yambo na bituka ya Nord pe Sud Kivu, elobi rapport ya baromètre sécuritaire ya Kivu KST. Rapport yango ekebisi mpo na bozangi makoki ya mampinga ya ekolo Congo démocratique liboso ya mangomba ya basimba minduki.